Bonjour, bonsoir, Banana Nzambe, Libotana Nzambe. Ils allaient dépendre de Bongo, ils allaient Landarangai, Pekoyokangai. Nazali na lisolomuke ya ko partager na Libotana Nzambe. Lelo batebele bamonaka ke kolonga vie ezali tango mususu pété. Mais ezali pété surtout biso ba africain, tozali na ba famille touta. On a un thème muke on a zoli na partager na bino on a ko partager pe na libota na Nzambe tozali ko lebele la destruction des hôtels. Bien aimé dans le Seigneur, destruction des hôtels tango na lobeli temo ezali petete ezali message Nzamba pesa kinga ya ko lebele bana na Nzambe nyonso ya mukili mubimba na suka ya mbula oyo et c'est vrai la kaka ya kokota na mbula ya sikate. Mais c'est vrai que tango soko trambula sika omona makambo pe bongwani omona pe sengo kotali sama na kati ya makambo zali ko sala vieux zali ko changer yango nde ko zali sengo tango okota na bona ne oyembili susu bona ne 2020 yango na koti non tango nsamba tindi biso na mukili e sa poto zala kaka babola te zamba tindi biso na mukili poto ya kaka koluka kotika bato mususu te zamba tindi biso na mukili pondé ya boto sepela na esengo mukili biloko nyonso ezala mukili obande ko na ngai libala mutuka lopango mibembo tokende kozonga na lola te na lolo ko voyage okende na pays ni na lolo ko kende ko tambola na mutuka po kende wapi esengo nzamba pesi biso na sa mukili kolia malamu ko bala ko sepela ko bota bana il faut to bikango na sa mukili eloko nini ezosala ke makambo to simba ya kote ezali na hôtel ba hôtel wana batonga na chaque famille bayokana bakufi na bato bomoi ba no biso na famille oyo bato bakobonga te bato bakozwa misala te bato bakende liboso te bato bakobota kaka ba oyo babali te soki obali okobota te ndozo mona lelo na famille bato nyonso bazolela moto nyonso aza na pasi kote na ye okota na famille basi kitoko bazali bazobala te mibala mayele bazali batangi classe basilisi zokota moto aza licencié na droit aza licencié na économie aza licencié na informatique mais zokota même moto ya aza licencié wana lobi azozonga akende kokota na centre de formation un licencié azozonga sikoyo akende na centre de formation place moto ya za D6 azotangisa ko pokoti ndeko na ngai moto aza maître avocat docteur moto atanga silisi na médecine mais ozokota akiko kota na centre de formation ona kiko tanga mécanique biloko ezanini eza hôtel la famille balobi ke biso moto ya kobima te moto malunga kozala te. Est-ce que oza moto ko somba les na centre de formation pendant que nous la formation non et là que ils na centre de formation ezani eza hôtel la famille au dépenser mbongo basilabis au dépenser mbongo ya baba ko pesa ba professeur ba mbongo ba suivi denge zabo yo dépenser minerval frais académique au fouti denge zabo ba transport ko kata ba pongi mais nyonso na tango zo silisa au bénéficier na ilo côté c'est ça musala ya hôtel la famille sacrifice nyonso ko sala na vie et ko futa yote tango zo défendre baninga ba yembela kiyo alongi na ye mais wapi longango osilisi classe wapi musala moi si kitoko lelo soko kisa 30 ans 37 ans ozana ndako ba parents hôtel la famille ata okei soko kozonga tala lelo ezana basebele bakotaki pe na ndako mabala yo moto zolanda ngai atozana ndako libala tala bato bazana sima na yo est-ce que babala tala bato bazali boso na yo kototo to teke na famille oyo patron ko to babala te ngande moto na bala eza bien mais hôtel la famille tango ofungola miso okosongela ba ezana baso bazalaki bazo pesa mbongo ya wenze na bana misala kendo sa elanga wenze azana chauffeur akena wamena ba course na yenyos
abota na bana na ndako libala lelo azonge pa na ba mobala azali susu bien te mobala akomi mobulu hôtel la famille bakozongisa yo bakoluka eloko oyo kozala ke no ozonge pa na bino bato bayaki na mariage coutumier na yo bato bayaki na mariage civil olata vale ndenge oza wana osala na nuit de noces mais lelo oza wapi hôtel la famille réclame yo ozalaki na mbongo ofungola baboutique bapharmacie hôtel la famille etalesi te biso toza bato ya baboutique te biso toza bato oyo bavandaka na bandako na yango na lombango tozopartage verset moko toza na mokanda ya Jérémie chapitre 35 tozobanda na premier verset nalenga vraiment verset oyo édifie yo place okozala ndenge eza tokobana na verset 1er tina verset 6 Jérémie chapitre 35 verset 1er ezoloba boye bolimbisi. La parole fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel au temps de Joachim, fils de Joas, roi de Juda, à Sémon. Va à la maison de Récabite et parle-leur. Tu les conduiras à la maison de l'Éternel, dans une des chambres, et tu leur offriras du vin à boire. J'ai pris Zazinian, fils de Jérémie, fils de Abisanian, ses frères, tous ses fils et toute la maison de Récabite. Verset 4. Je les conduisis à la maison de l'Éternel, dans la chambre des fils de Anna, fils de Gidalia, homme de Dieu, près de la chambre des chefs au-dessus de la chambre de Masséja, fils de Shulem, garde du sud. J'ai mis devant le fils de la maison de Récabite des coupes pleines de vin et des calices, et je leur dis, buvez du vin. Verset 6. Mais il répondit, nous ne buvons pas de vin, car Jonadab, fils de Récab, notre père, nous a donné cet ordre. Vous ne boirez jamais de vin, ni vous, ni vos fils. Et vous ne bâtirez point de maisons. Vous ne sèmerez aucune semence. Vous ne planterez point de vignes. Et vous n'en posséderez point, mais vous n'habitez sous des tentes toute votre vie, afin que vous vivez longtemps dans les pays où vous y êtes étrangers. Bien-aimé, Olandi le ensemble, verset oyo et révolté ngamakasi. Libota moko bazolela, ba peuple ba Récabite, bazolela, parce leki, Zamba zoyebisa prophète Jérémie. Jérémie, kende zo libota wana. Kende na bango tia bango na ndako mokonzi. Vie na bango changer. Balongo na vie ya se. Balala pe na bandako ya étage. Babanda komela pe 20 basepela. Bien-aimé, tango prophète a commerce bandeko ayebisi bango tanga verset 6. Réponse ni de bandeko baso pesa il prophète Jérémie. Biso na bana na biso ba pekisa biso na bakoko na biso. Denge zaboye tokomela vignote. Tokotonga te. Tokolo na milona te pe tokobuka te. Bazoba ki se balobi ke vi na biso mobimba biso tokozala na se ya batante. Aïe aïe aïe. Pona nini poto vivre longtemps. C'est ça ôter la famille. Ôter la famille ba côté ka yo vivre tango molayi mozana ilo côté. À quoi bon vivre na mukilo mozana ilo côté. Libala te ndako côté. Tango ba memi bande ko na ndako étage pembeni ya chambre mokonzi. Asité biso tokola la wate. C'est la même chose na yo maman. Okotaki na ndako libala ndako bandako la lesa lelo place ozongi na salon wana te.
bino hôtel la famille le bike bino bo bando kolala kaka na salon bino jamais boko lala na kati anda kwa kitoko ndo zongo na mobala sondolo na zela viens changer makambo ebeba pona nini liwata hotel sana hotel réclamer yo nana vanye na ndako libala oh ndenge za bijou ndaza na ndako libala c'était bijou biso za basi ya mabala te le temps ozo mona moto abali mobali azana mbongo azana mituka mais moto yeko bimana sentinelle moto yeko bimana mwana verni eza pona nini bana verni wana bazana kisite eza kisa ba sentinelle te ozo kuta mama mopa wazo bimana chauffeur eza hotel la famille bango bavana na ndako mabala te bango bala kate ndeni ni bokotre na ndako libala tango mulayibo nde bakoso bolingwa sentinelle balatisiye parce que musala ya hotel la famille eza pona ku humilier mutu tango ba abimika na sentinelle eyebani nde mobala azwi mapapu azwi raison oyo azama savana na yete pona nini abimi na sentinelle na ngai ndo yoka ba supporter bakangi kasi wana il faut que bien aimé dans le Seigneur autant la famille nini niveau yo komela ki na mbongo ozo kende ba voyage à Dubaï ozo kende Chine mais le point ni mosala oteka na masolo ngana kota na avion na vraiment na tambola na kenda Paris na kenda Afrique du Sud na kenda Benin na kenda Belgique mais si mo ya kotambola nini ozana yango hotel la famille le bazongi si yo ozongi kolala na salon non ce n'est pas possible pour sans zambeza ke biso to fuluka to keni liboso bien aimé dans le Seigneur yo motozola na Matthieu sambela yebisa zambe ke hotel la famille eko isangate bande ko bas bande ko mibalo ba memi bango bazobe ke no biso koko na biso atekeli biso maloba bazobo ya kotosa liloba na nzambe hotel ya famille e boya ka moto tosa liloba na nzambe me tosa ya hotel bande ko yo batosa ya hotel baboyi kotosa famille baboyi kotosa nzambe biso bana na biso bana nano babota mate bakoko nano bayete parce que c'est déjà bakoko bino bokovanda na batante vina bino mobimba nozo mona na banda ko musoko koti na mawa bakoko bazolala na samesa ba oyo koto ezakili leni simuke yo motolandi yango zambe na ngai ya pamula yo telema na ba prière to ko esote la famille zamba pamula.